Mbote na bandeko monyoso balandaka biso na Roi Congo TV. Roi Congo TV ezali chaîne na bino moko ndeko na bino ne Congo oyo esengaka bino ko s'abonner, ba j'aime na bino pe ba message na bino esalaka bien, boye makamingi, bo partager ba lien, po ezali émission na bino Bwanya ya ne Congo. Numéro ya téléphone ya Roi Congo TV ezali +33 758 53 43 89 plus 33 758 53 43 89. Ce que vous bengi mon message à bino et ça rappelle bien et ça rappelle ba rebarema vous en lisolo bengi poto beta po zali émission comme on zali Bwanya ya ne Congo. Thème na biso ya lelo sur épisode de biso les cas qui zali ki ba comédien to salela Bwanya. Nous to kosuki sa to banda bongo te na kopesa merci na ba oyo basungaka biso pe na ba oyo bapesa biso ba encouragement na kolo nzambe merci po nzambe batela biso ali ko batela mabota nyonso pe na basali ya nzambe oyo bafungaka ngai Pasteur David Pacha eyombote ya mwana awa na poto Pasteur Lucien Pasteur Stani Mabanza kwa na kisasa apôtre Mo Bangala Docteur Os na Pasteur Rishi kwa na Congo na kosisa bongo te na mabota nyonso oyo bosengaka nga merci oyo bopera nga ba conseil nazomona bozali ko s'abonner nazali komona bino na kati ya ligne wana famille Lesa kuna na Suisse Niki Lesa Odette Lesa bosunga tango cette émission les États-Unis et pas iwapi maman Rite Bongo merci na yo no ko partager les États-Unis kuna na Washington merci na wa ko sala pour na Roi Congo TV merci maman Rita Bongo et bon la famille Bessala na Paris famille Bessala Bongo Bessala Tino Bongo Bessala Yolande Bongo Bessala na Junior Bongo Bessala merci mingi na ndenge bali ko sunga pe bali ko nazali ko zela bo kota to kota poto beta lisolo ya artiste comédien na bosanité bongo o yangai bobete bobozo mama lopango kaka na Congo te mais azali mama lopango ti awa na poto moi si atambola kalokola kameleon na ntoto ya ndekese bobete bobozo ozali boboto na suki sabongo te pa yo gelor grec la couleur d'origine langue ya pembe langue ya mondele oh gelor grec tika ete tungi to banda émission na biso na kobosa na tema chou la reine chou oyo yo yangona na ba conseil zali ko pesa na oyo zali ko sala na kati na ngai tika te ntamba pa de la yo pe na ma princesse chou to ko banda na page noire na biso et na ba émission les gars na tsaki bino ki na kufela ki ndeko royaume Congo to na matanga ebele Blandine Nzwamambu nzoto na ekobima le 9 juin kwa na Congo na morgue ya Ngiringi ba okundango le même jour na cimetière ya Mbeseke famille Nzwamambu nyonso na Congo awa na poto nzambe apesa bino kimia Mireille Nzwamambu pe donga Nzwamambu na Filon Nzwamambu nzambe apesa bino kimia Blandine na ndeko na ngai Blandine Nzwamambu apema na kimia to bosani te pa wapi na ba natif nyonso lingola na famille Mokonzi oyo papa na biso général défait papa général Mokonzi toti kobungisa susu ndeko moko kuna na kombo ya Didier Mokonzi avocat monene oti kotika biso programme na epesa mite to ali kosenga nzamba pesa kimia na mabota na bandeko nyonso kuna Deleste Mokonzi kuna na Congo na lingwala on est ensemble Yannick Mokonzi na poto awa Guy Mokonzi le patriarche tozali pona yo Karine Mokonzi la baronne qui met à la courage nzambe ya kosunga bino pe noko wangai Lei Musa auti kobungisa mwana ya mobali kuna na Congo Lei Musa noko na sengi courage zala makasi nzambe ya batela yo na sengi bandeko nyonso boki kosunga Lei Musa bopese mama Dudu Mulanga bozala wana Eric Makontima ba Douglas l'empereur Pasingiangi maître Yassine Ngonda bozala pona kosunga oncle Lei Musa na Kalpitu Kabesa na kosukisa bongo poto banda émission na biso na joyeux anniversaire na papa na biso Joseph Maya papa Joseph Maya kuna na Congo papa ya Coco Maya dans famille Maya nyonso to bambote na bino yangwana to bandi émission na biso ma sœur Betty Lemba et Jérémy Dombele to keiboye awa toye to ba tozolo bila pona ba artiste comédien on a le baki ya liboso zalaki définition qui la représentation de vue en miniature. La représentation de vue en miniature, Zalina, au total, ça va. Il y a pas moyen d'abisso, mais n'a pas pas j'ai mis balai, t'es même qui que ouais, bah, au Kabola, personnage, na personne. Et puis ça fait exemple, le rôle là,
ene na biso Faustin Soukari Elombe. Faustin Soukari ezali personnage et personne. Elombe ezali personnage. Koyeba kokabola na pesa ki pe ya défunt Mangwa ndenge wana po personne na ye ezalaki Jacques. Personnage ezalaki na misato maître paye grand yaya na Mangwa ndenge wana. Na ko bakisa ko kende musika lokola tozali na ladi ezali personnage et personne. Esobe eza personnage. Donc soka zali na esobe ndela taka costume na ye wana na pièce mais soka bimi na esobe azomi na ladi. Lokola Fiston Mavinga ezali personne soki akoti na sai ne akomi na personnage alati ba costume na ye ne bomoni bongo. Yango esengeli to kabola o to sala na scène tika na scène o libanda tika na libanda. Lelo to kende na eloko nini basengi na biso artiste comédien tout cela bourgeois sungani de Paris à place où on a bourgeois sungani tala émission yango ya liki bourgeois sungani de Paris na to observation basengi biso na artiste comédien fozala na observation na place ne sur o matala bis ozala na wenzi na place yo vandi observation ya milieu yo vandi makamela liko likani po epesa o makasi mayele ya kofungola ya kozwa kokoma pièce ozwa temps ya observation qui a koloba mingi wana basengi na biso. Deuxième technique na biso attitude de ezali maîtrise de soi. Il faut dans la maîtrise quel que soit les cambo ko leka na télévision tene na tozali komona ba YouTube awa ba droit de réponse ezali mabe maîtrise de soi au vandi au raisonner en plus au tali qui n'a pas répondre na ko répondre na tiki au vandi donc mais c'est la maîtrise de soi. Oui tu es artiste comédien place de tozali c'est na biso vous allez mouvement mais faut tous aller la maîtrise de soi na chaque makambo ko pour na makambo c'est ko comme la biso pour te komona ke même la chaîne YouTube komona ba comédienne alors ça l'émission ya bukambetu ya bêtise mais azali kotanga ba intimité ya mobali pe ya mwasi na kombo na on précise la coder donc tous allez ba indicateur ya masse toyiba ko se comporter pour ba tout ba li kotala biso na ba pièce pe na ba joie exemple pas na biso te ko koma na 4e point na biso tous allez na ba 3 styles autres ça la na théâtre tous allez na drame tous allez na tragédie tous allez na comédie yango na pe na lobaki ya différence ezali entre acteur na comédien. Drame ezali note o ibandaka triste pe na suka tozwi solution ibandi na ndenge za ba pièce ibandi na mawa bazana bazana passe to bazali konyo ko loti na suka solution ezoni. Tragédie e o ibandaka na note moko fort ibandi ke note fort papa ibandi ke pièce ibandi na loyenge pour suka nango acteur azo suka na kokufa nde wana tragédie. Comédie ezali du début na suka na fin ezali koseka ngo babengi comédie. Comédie azanani comédie ezali mutu oyo akoki ko jouer rôle nyonso nde ba obenga comédie. Ezali différence entre acteur na comédie. Comédie ezali mutu akoki ko jouer rôle nyonso nde ba oyo wana bazali ko benga comédien. Acteur comme nani acteur ezali o asvana obenga na rôle moko exemple lokola no keneke pas papa na biso ene na biso mangwa to kende azali artiste comédien azali na maître soko a continuer à jouer maître pai a jouer grand yaya a jouer mangwa ndenge wana c'est un comédien. Comédien azali mutu atikala be na rôle moko asala ka rôle moko bandeti na suka ye wana acteur différence yango wana tozali ko kenda lombango siko to komi na 6e point na chose alaki na kati ya tableau tozalaka na combien de scènes ya on a tosengaki na papa na biso Masumu de Brende ba télé zo na kopesa ba conseil sika ba acteur comédien pour makambo ki ne bien bon moko to sa ba association nyonso ba comédien pour sa na pour ba télé zonga bon ça musala kitoko tozali komona na TV mais na ba awa na ba YouTube ezo sunga pe mais to ba ko bongisa musala na biso za te artiste comédien ou bien comédienne musala ka zo ka mibali ebele awa na poto ajaka bango bambongo to mobali azo ka basi ebele non tozali pona ko éduquer masse na kati ya scène tozalaka na kati ya tableau tozala plusieurs scènes on est ko senga ko kota ce qui ndeti nga na bandi tableau ndenge nazali bon na bandi nga onde na za bo première scène oya ko kota tozali ko sonner deuxième scène oya ko kota ce qui 10 personnes pour kota ils ont 10 scènes na tableau donc il y a plusieurs scènes. Donc d'abord c'était pour notre tozali ko makambo ya théâtre tozali ko pesa conseil na bande ko na biso bato ebele ba yebinga na musala wana ezali lokola Blandine Bendo
o azali kosala lelo bazali komona ye so bobeti masolo na ngai koyeba yanga fieur azali wana bokotuna Karine Bianca Zanga azali esika master akoyebisa bino Gizang esika chik so lenge ngadi akoyebisa petit na Camerounais Masaka bakoyebisa yo bakoyebisa bino ke oyo ngai nazali pe moko na kobeti mokolo ezali na kobeti bino histoire na ngai ya théâtre na sala nini pe tokosala ba pièce art nenga tosolola moke mpona baartiste comédien yango omoni ke mwa moke esengaki naloba na bino na mokolo lelo yango wana tofungoli moke mpe théâtre eza nini théâtre mpona nakende na ngambo ya théâtre nakeyimba monaki omona artiste peintre illustrateur artiste peintre illustrateur les cordons pacifiques Waroma Fridolin Muteba tout le monde comme connaît na suka ya émission na biso nzambe abatela bino tokoki kokende bon te politika au moins mokenda sakana na kabo pour artiste comédien yango wana toyeba kosala mosala na biso toyeba kokende liboso totika kokende ba totika ba futilité mais tosala mosala na likolo ezali koyeba komona bagago na kosala a partir ya poto na bapesa tete à partir ya poto fusionné na maisha sine ozali na Congo pa yo o wapi Yannick Shungu azali kokamba na bandeko msusu Jani Kifumu bokomona makambo ya koleka pona kosukisa nasengi bino merci ndenge bozwi temps ya kolanda ngai na moni ngonga na biso ndenge kaka moke nde nali kosuka na kota kotika bon te kopesa mbote na babobota nyonso lokola famille Lutula epai wapi na pesi mbote na Girbo Lutula bon anniversaire mon frère Denis Lutula mbote na yo opesi na mbote epai ya Tony Masamu na papa na Junior tobosanite Gelo regrette la couleur d'origine langi ya pembe langi ya mondele bobeti bobozo mama lopango ya solo mama lopango ya tango nyonso mama lopango pe mama boboto Zeana Keana Azenda mbote na yo yango wana na pesi mbote na famille Barwani kuna na Congo na pesi mbote na famille Bokul et pas yango ti Anthony Bokul Alain Bokul na Jimmy Bokul na Sandra Bokul na pesi mbote na famille Bofasa papa Bofasa yo mbote yango na Job Bofasa Fatou Bofasa ndeko na bino yeyo wana so ba natif ya lingwa na liko pesa bino lingwa la bomoko mama na biso kuna oasi mama présidente ya lingwa la bomoko facile à garer Yowana sunga biso na kati ya masolonyo sona famille Mwanangele Eric Mwanangele ya bino yangwana tikate oza ndeko na bino na tiki bino nyonso bolanda émission bo partager Gimia Kamatondo Fabrice Kabundi Darcy Fatou City Amouri Tabou mon petit garçon confort bo partager émission ozali ya bino nazali ya bino Igiti Goga partager émission bienvenue émission où vous partagez ba lien tout fongwa pour tout kene liboso merci mingi na moni ngongezali ko benda ngai na ko silisa bino nyesote ezala ki ndeko la bino roi Congo Gabriel Kalambote Kaziangani tout ce qui saka na la reine chou na princesse chou resiti kidimbu okoya koganga papa soki na bosani yo papa nalobela yo mateta kanda na kanisi papa na biso mateta kanda na tifi ya lingo na tika biso famille mateta ya bino yango wana pousse piston Kamski Sungwa grand frère propre merci beaucoup.